Yo lobi na Fally bongo, lobi na Fally kalia papa ne na mama na ye. Faut tozalaka na balimite. Sara aza compétent te. Est ce que Sara akosala vraiment émission boye? Par exemple, totyaka na leader mo départ, banda na leader mo maintenir ye vraiment 15 minutes ata 30 minutes, papa, baquestion polémique te. Faut toyebaka tozala na kati ya déontologie. Diego, il est pas musicien. Aza leader. Ah papa, batanga bino fili, bakotanga Diego. Bato babwakeleke cumbaso ya bato aza na bango. Mais je te dis, ya monguna aza mosika te. Ya napesa exemple, ozomona make de mesa boye, bamama mibale batekaka, bango mibale baolela kaka 500 francs bénéfice, batekaka fufu, bapesanaka mpe mbote. Nakobwakela moninga mosusu mbasu mpona fanda kaka na ndako. Que Fally alia papa na mama, eza eloko mosoka. Fally ayoka yango na rumeur, ayoka yango na rumeur, parce que omoni, même ezalaka eno bahomme célèbre, tu balobaka nde tolobaka au quotidien, tolobaka na bakati ya baquartier, a bayeba yango. Mais soki so mutu ayoki yango, siko pa mutu bo alobi yango boya visa, oyebi que ne eza bongo. Sara azo risquer, parce que biloko bongo azo risquer okoya neti na babandale boye. Ah, ezobeta te. Sara aza mwasi ya libabe. Tala, omoni, eza bongo, tozosala vraiment tout, tolongola Diego po Diego akenda baavegla ye. Sara, tano makambo, yoka, omoni Sara lelo soko azofinga Fally Ipupa, nga na mwana Bandal, parce que nga bato mosusu balobaka: "Oh non, ozalaka contre Fally." Non, na d'abord mwana Bandal avec ce genre de parole. S'abonner massivement à RDC International avec Anastella la Fraiseur. RDC International. Bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner. Bakemba ye bayi basabonaka kaka, on sait jamais. Bosabonner partout na monde, bisika nyonso bozali, chaîne ya kitoko yango oyo, kosabonner. Na RDC. Ave Maria. C'est Chouaou TV. Comédien, RDC International. Mpona bainformation nyonso ya bamusicien, RDC International. Tokoti na kati ya YouTube, tomoni bachaîne ya YouTube, RDC International ekangi. Anna Esther Fraser, mpona nini te na yo Mariam Badimu kosabonner awa? Yeah, well, this is your channel. We try to segment, redirect. International, mpona bainformation nyonso ya bapoliticien, RDC International. Mpona bainformation nyonso ya mboka, RDC International. Bonjour, bonsoir, très cher ami fidèle internet, ça dépend de l'heure à laquelle vous suivez votre émission. Encore une fois, votre humble serviteur, ça s'appelle Clevens Yakam des AD. Merci de la fidélité concrète que vous avez na AB Maria RDC. Merci à abonnés, merci à tous ceux qui nous soutiennent. Ici d'ailleurs, partout dans le monde, à commençant par celui qu'on appelle Aris Kaza des classes fidèles et mondialistes, il y a Père Babiti, il y a Père Mescar Régional, vous avez d'artistes de Belgique, Madame Belinda Lilith, Nanga Nabete Nakatolo. Otali mwasi okomisi Nzambe besila liwadi. En tout cas, merci beaucoup, merci na bakoma déjà ki madame Belinda, po yango nde mpena moto nayebi te. Madame Belinda Lilith 0033 biko toka na bakoma mare asololaki. Voilà, on est là, toza bongo na Peki Tita le parallelo oyo mpena tokoanalyse na ye, et surtout makambo etala actualité musicale dans l'ensemble. Tokobeta mongo masolo, aza pembe nangaki. Je dis bonjour, Peki Tita. Ah, bonjour mon ami Sasa. Namoki kombo mo obengi na ebandeli. Ya pamba eza te. Ya pamba eza te. Je dis bonjour na bachar abonné ya chaîne na yo, bazolanda biso partout dans le monde. Na profite napesa merci, parce que tozalaka 3 na Sinkina, tokenda Poto, tozonga. Masa nanga l'artiste Chrisongo Veris, je le salue de loin, et je salue aussi Die Malik Musambote, parce que tozalaka misato donc na Sinkin te. Biso sikoyo tokenda, tozonga, tozalaka na Kini, donc tozalaka mpe na Sinkin, vrai bana Bandal. Donc aza mwana Bandal te. Pour ton information, aza mwana auta bakota Bakimbantieke te, Bakimbantieke, auta Bakimbantieke. Koto bayebi ye te. Soki otuni Krisongo, ayebi soki non, akola na ye te. Soki otuni Die Malika, ayebi soki akola na ye te. Donc aza parvenu, aye nde koya na quartier. Donc napesi merci na bato tu bazolanda Peki Titan. Napesi merci beaucoup na mare Ana Stela Fraser, mokolo bor, napesi mare mbote. Donc bato tu quoi, mpe napesi na Ken Piana depuis Turquie. Voilà, Ken Piana depuis Turquie, napesi bambote. Petit Titan, dans l'ensemble, comment évolue la musique congolaise? Je pense que c'est dans la plateau, tout ça, la analyse bien réfléchie, la musique, notre musique eza riche ndenge bagrand Kale batika yango, ndenge bapapa Lutumba batika yango. Mais bato babebisi musique na biso, ce sont des bato lelo bazomema message te na kati ya musique. Ozo comprendre, bamema message te. So otali lelo. Tozala so ofandi même suna papa na mama, omonake bamusike ya lelo ekobeta nango, mais so ma musique ya kala ezala un peu elobaka, ozoka mwa banostalgie, moto azwa mwa conseil. Mais lelo évolution musique na biso tobetaka d'abord, bato balingaka te keno basala mwa confusion, bastyle eyebeli, baafro congo banini, mais source na biso, oyo papa na biso, mpe ya son âme, oyo akenda, papa na biso nani, papa bamarke ya Tabu Ley, papa Tabu Ley, oyo akendaka nango na concours, oyo akendaka nango na Cuba, musique oyo akendaka représente ya Congo ezalaka rumba. Donc musique na biso eza riche makasi, mais lelo musique na biso ezozonga nsima parce que bamusicien baocomprendre te. Faut balinga bazonga na source mpona bamema so musique na biso ekende à l'évolution. Voilà, musique ezokende liboso, ezosonga nsima. So na landeli maloba mo bien, so mpe na réfléchir bien, apparemment bachroniqueur esite internet bakaika bana babongo ota TV bana internet bakaika bwana, ozomona penake bakoma kotia kokabona na kati ya musique, eza base, eza yango te. Non, je veux dire ceci: nde nauti oloba, napesi merci na Die Maliki Kusambote. Donc motu na ngai opitinga question moko eza pertinente, eza question moko bien, parce que omoni na minute oyo olobi nini, olobi? Nalobi peut-être base ezouta mpa bachroniqueur. Te, position ezala depuis kala. Tomonaka papa na biso Lukunku Sampo azalaka journaliste culturel, mais obanda omona plus ezali attaché trop na Lwambo Makiani. Lelo eza yango normal, mais faut osala yango na ndenge ya bien. Omoni oyo nde balobaka ke soit journaliste, ezala journaliste, ezala musicien, moto azalaka na parti. Mais biso sikoyo mosala oyo toye kosala oyo ezaki non, il faut na une église au du village. Mais na kota musique, peut-être kota politique ezalaka moins normal, mais kota musique bachroniqueur balakisa na bango baposition na bango. Neti par exemple so otali ve na biso Papi Mboma, même Ferre Gola tia yaka oleka na abi ke Papi Mboma aza moto amuta Fally, loba ye mosu akoma akokima ngo mwa moke. So otali ve na biso Nati Lokolo, directement oyebi ke amuta Fally. Napesa oka exemple moko: Abed Achour aoki tozala na concert, Ferre Gola na Héritier Watanabe aye abambi mbongo epe Héritier abise non, naa na grand awa, naa na Ferre Gola, je suis oka eloko alobi, oka eloko alobi, tosolola nao nde tosolola no na kuzu, tosolola. Mais ntango abambi mbongo, mbongo wana ezwi apesa Héritier, ça veut dire ke ayebi bien ke aza moto afali ekufa. Donc position lelo eza eloko babombaka te. Bato bakoma luka aosala ma position avec parti pris, alakisa ma mutu, même biso bachroniqueur. Oh, Abuda Abed Achour, po ayebi ke Abed Achour aza mutu afali, c'est connu. Parce que eza respect na millionnaire. Oh, mais c'est connu. Mais Ferre epai na bambongo na ye, peut le faire, aza na bambongo na ye. Eza niye moto akokabela l'artiste Andiri Songo, apesa mosusu 1000 balles, abi te epeki titan zwango, ça arrive. Ayebi ke ya mosusu mpe ana nanga na budget na nga, je donne à Peki Titan. Peut-être ya mosusu ye ya mosusu occasion wana azwaki yango ndenge ayaki pembeni nanga, azwi mbongo yango atikeli ngango. Non, eza biloko moko normal. Mais mpo na position, c'est que tozoloba position lelo, surtout na bachroniqueur, kolobela yango su te, parce que so omona bachroniqueur ebele, atuna ye nano a chroniqueur nini? Chroniqueur musical narratif, chroniqueur aza culturel. Lelo ozomonaka motu parce que il est à l'internet, atemi na internet, te dit que aza chroniqueur. Il y a des chroniqueurs politiques, il y a des chroniqueurs sociaux. Journaliste d'investigation. Non, l'investigation, c'est quoi? Quand tu parles ces mots, investigation, tu vas parler parce que non. Il y a d'autres choses, bah, en place. Quand tu parles d'investigation, il faut faire l'émission politique. L'investigation ne veut pas parler ça à la musique. Voilà. C'est impossible. En tout cas, merci beaucoup pour que pour réfléchir bien. Je pense qu'ambassadeur qui j'avais coupé la France est déjà contrôlé par lui-même. Une question est durée de l'année, la soleil apparaîtra. Depuis des coupes, le roi de Rabat risque à ça de classe mondiale, faire la petite, il n'y a pas de métier à la jamais. Voilà. Donc, on fait pour la petite temps. Tout le monde, on a dit ça, là. Asali vidéo moko nazali na parti wana, mais c'est aigle osekamata koboma baparent na yo mpona musique, musique ozobeta ezosimba te. Comment oréfléchir ndenge na langage wana? Omoni bato oyo basara tola, ce sont des filles aujourd'hui bazokisa chronique na biso soni. Tu vois, moi je dis ceci: j'ai eu le temps d'aller à l'école, j'ai eu le temps que le temps plutôt baparent na ngai na se sacrifiaki mpe mpona lelo mosala, parce que nala na camp mosusu te, naye parvenu te. Omoni nalobaka il faut tozala. Bato moko, malgré que okolakisa position na yo, mais le respect ezalaka réciproque. Respecter moto mpona moto ana pas respecter, parce que dans notre boulot, on n'est pas respecté, parce que bato bayosala. Omoni, soki otali vie na biso, Mark Tabu, otali vie na biso, Marius Munga akokutana na Wera. Wera, ah, même si bayaki na baproblème, aloba: "Ah, Marius", parce que ana kazaka moko boye, kazaka oyo aza nango, peut-être il peut faire critique na Wera ensemble, mais eza bainsulte direct, babiloko moko etikala bato. Moto ayaka na mwa babiloko wana, tomona yango ve Mark Tabu bazwa mwa problème na Kofi. Kofi akomelaka ye mwa boye. Ce sont des comportements, faut toluka tobwaka yango. Soki omoni, balobaka, oyebi place chance ekosourire yo. Ozoka parce que omoni koto esimbi te. Abandaka d'abord epa Fally po omoni, mpo na ngai mpi wana Sara achroniqueuse. Oh, mobala musicien na bien. Diego, c'est mon cousin, mais il n'est pas le grand chanteur. Il faut rectifier. Bon chanteur là. Aza grand chanteur non. Ana bibliothèque ya musique ya Congo te. Ana nzembo moko abete etikala. Na préféré kokabose. Diego, c'est pas un... Oh, mais je te dis, c'est pas pour critiquer, c'est mon frère, c'est mon cousin. Mais Diego, il est pas un grand chanteur. Tant yo olobaki un grand chanteur, non, il n'est pas un grand chanteur, mon frère. Sois un peu bref. Aza grand chanteur te. Mwasi na ye azomema ye na kozima, parce que na minute oyo, je préfère bien que Bina File, parce que Bina File, il a pas... Oui, non, ezobeta te, ezobeta te. Sara aza mwasi ya libabe. Tala, omoni, eza bongo, tozosala vraiment tout, tolongola Diego po Diego akenda baavegla ye. Sara, tano makambo, yoka, omoni Sara lelo soko azofinga Fally Ipupa, nga na mwana Bandal, parce que nga bato mosusu balobaka: "Oh non, ozalaka contre Fally." Non, na d'abord mwana Bandal. Avec ce genre de parole, moi, je peux jamais employer ça, quel que soit quoi na kati ya musique. Oma d'abord, so otali, non, Fally a de quarantaine, hein? Droit de nese ezalaka. Il faut pas venir dire que lo yo ofandi oye na TV mpo na sasa yambi yo, tu commences à manquer de musiciens. Oyo so tozongi na normalité, akozala mosusu papa na yo, peut-être akobokola. C'est parce que mpo na buzz, nga ayokaka eloko moko bovi na biso quelque na lobaka, nasepela yango te. Oyo internet oyo, soki olingi kaka kende ofulama, sine kaka prison. Mais nga nasala succès, nakenda prison te, nakenda tala na parquet te. Mpo na nini? C'est pas bien, parce que moto ozolinga kende oloba na moto eloko moko boye, esali mpasi, peut-être okonuire vie na yo mpo na parole wana. Oma biloko mosusu balobi, avant koloba likambo, faut bien réfléchir. Toya tocrée babuzz naye naloba nono mwambo Sara. Sara, omoni Sara oyo wana ozoloba na Sara, nga nayebi ye bien koleka. Nga napesa ye makambo na internet, tu peux demander à Karine Mokonzi. Mais c'est pas bien d'insulter comme ça. Naza ni moto afali, naza ni moto afere, mais il faut toyebaka droit de nese ezala. Baza mpe bamikolo na biso, baa baresponsable. Donc toye, yoka ngai, Sara Tola, grande sœur na ngai na moko 86 40. Sara Tola ebo, Sara Tola, ngai abomba age na ngai, osaka mokolo na ngai, osaka grande sœur na ngai. Babiloko mosusu, ndeko na nga, sasa na vie baforce ya nature te. Nayebi so, moi, je fais 3 ans l'internet, naza succès, naza succès moko. À part de lire, nasala d'abord baémission. Omoni Sara Tola afi moko boye, d'abord ana déontologie journalistique oyo afi moko ayaka, oyeka omeka, oyeka omeki, ota so esimbi. Omoni tala, tunanga nini? Sara Tola na otala no jeune fille, yo oza mwasi, so otali no mwasi, oza na bana misato, bana papa te, baba papa papa, c'est ma sœur. Parce que omoni, ntango aloba bavie privée ya bato, aloba bavie privée, omoni makambo wana olobaka, efali alia papa na mama, eza eloko mochoka. Fally ayoka yango na rumeur, ayoka yango na rumeur, parce que omoni, même ezalaka no bahomme célèbre, tout makambo tu balobaka nde tolobaka au quotidien, tolobaka na bakati ya baquartier, a bayeba yango. Mais soki so mutu ayokeli yango, siko pa mutu bo alobi yango boya visa, oyebi ke ne eza bongo. Sara azo risque, parce que biloko bongo azo risque koya neti na babandale bo. Ah, yo lobi na Fally bongo, lobi na Fally kalia papa nde na mama na ye. Faut tozalaka na balimite. Sara aza compétent te. Est ce que Sara kosala ma émission boye? Par exemple, totiaka na leader mo départ, banda na leader mo maintenir ya vraiment 15 minutes ata 30 minutes, papa, baquestion polémique te. Faut toyebaka, tozala na kati ya déontologie. Diego, il est pas musicien, aza leader. Ah papa, batanga bina fili, bakotanga Diego, ah, bakotanga bina. Jusque là, nayebi si yo ke Diego aose débrouille, azoluka kota. Omoi moto abanda oluka kota, koti eya bina fili na baartiste oyo mo bazalaki non, oyo bango bautaki epa bato, parce que ezalaki bongo. Même Fally na Ferre, ntango balongwai na baorchestre na bango, bande kozela mpe ke non, bato bamona mpe ke ça va, batiela bango mpe bani. Oza comprendre? Lelo bakoma kocompare bango, oza comprendre? Parce que bakoti ya te ke non, baobeta na baorchestre oyo bazalaki nango, bango mpe bakomi baleader. Koza leader, c'est autre chose. Est ce que Diego akokobeta vraiment ata banda loka nde tovandi yo boye bayoka yata nzembo? Voilà, olobeli yango eza important pegi tseta tokokende male malembe, mais lobi avandisa déjà moto epelaki na kati ya internet. Ivete Mayamba na Sara Tola bapekisi bango balobaka na kafe, ata moto afingi Ferre lelo tilobi na ntongo, bango baintervenir te, bakota sote nde echoke bango. C'est l'incompétence. Omoni so baobomela bino rumeur moko etoleka na a. Est ce que oyebi mikolo demer na Memba bapire Fali? Ah bon? Bapire Fali. Ken, c'est mon vieux, nakozala te nayebisaki c'est bien olakisa position na yo, mais fa otya intelligence. Tu manques l'intelligence. Omoi baartiste mpona ozala attiré par motu, motu asentir yo mpe osala eloko yango, mais oza na bagage intellectuel. Tout à fait. Parce que eza na baparole mosusu okozwela yango peine ke biso na ma vidéo. Pourquoi tu as parlé ceci? Tu as adressé à qui? Il y a de magistrats, il y a de juges. Bato omaki no omona make asam biso na intelligence mpe na biso. Ken mpe nalakisa position ne bien, mais pourquoi il était agressé? C'est parce que akendaka na Ferre direct. Mais so otali baanalyse mombaya basalaka na demeure make bakoloba bango mpe okotuna mpe question Ferre Gola, il peut répondre, mais plus omona position na bango c'est Fally. C'est parce que bachère intelligence babiloko oyo sikoyo ntango yo ozotiaka ke Ferre Gola ndenge aza wana afandi na minute oyo amonake par exemple nani aokende koloba makambo Fally, azofingaka Héritier, ye azalaka bien na Héritier, eza koperturbe mpe mwa promotion ya Mais bato babundelaki yo neti babivete basaka babundela bongo. Non, omoni, le problème c'est quoi? Eza nango bien système oyo bato tu bazala nango, ozo comprendre ke faut aza mpe na basoda nde na internet. Mais d'abord travail ebanda na artiste. Artiste nde mutu succès na ye, ye nde oza base. Yo koteka image, oteka makambo, ata oza na bato baolobelo na internet te, mais yebaki so oza na impact, oza na impact. Mais eza yango système ekota position, on vient de le dire na début ya émission, position ekoma, ozo comprendre, position ekoma nango bien sûr, mais faut toyebaka sikoyo balimite, oyeba ndeni ya kojouer barole yango. Mais bainsulte ekomi direct na bastar na biso, eza bien te. Yango ti napesi yo exemple ya makambo ya Ken Piana na bamombaya, bango moko baolela ke ah, tokomamona nga quelque part namoni yango bien, parce que ya mosusu bozokende na Ferre yango ndenge mo mabe. Parce que ngai nazali na Papa Chéri, bobanda omona nayaka naoyaka na babiloko Papa Chéri abeta Stade de Martyr, ah boye aza artiste boye boye, même Ferre Gola naopesa baavantage. C'est ça, merci mpona na mot employé, kopesa baavantage, kosala promotion, koteka image ya artiste, parce que artiste déjà aza connu. Bino boyaka boobakisaka ba 1 plus etake communication, c'est ça. Mais mosala esalema bongo. Voilà, en tout cas mosala esalema bongo te. Bandeko mpe basala mosala na mwa oyo loba nango valita na bulu yeki kokoza mpe mwa mayele esalaka bien. Bozala ebele otala biso, toyebisa bino chaque fani façon ya participer na émission na biso ezalaka bolike, botia bacommentaire, bopartage émission, le numéro est là, la suggestion, conseil pene ezala na bienvenu. To conseil mona ekiti ta oza na mpe porte parole te, oza na yo mpe motinda mitemi to juste na mio ofanda mpe na ye anda na ta komona na soka balimuse de kaka comprendre na libala ebima esali 3 4 jours akona libala eyebi te. Qu'est-ce qui s'est passé au juste? Ekiti Nayebisaki yo, omoni nakoma kosala mosala moko boye professionnel. D'ailleurs déjà bato balandanga mpe kala mingi te na Bwanga TV. Nakoma vraiment okota partout, ota omona natosola na manike nabaki babiloko plus ya baposition oka totika yango. Peut-être ya mosusu sasamda kobimisanga, mais motu ntango amona waya oloba. Mais mpona kogarder relation, quand quelqu'un sait aza ndeko na yo, il faut nalobi c'est permis ya otunanga makambo ya Karine. Karine, c'est ma sœur, Karine, c'est plus ma consoeur, jeu de droit. Mais libala eza eloko ezala na komba, ozomona mwa distraction, omoni mwa distraction, parce que na minute oyo neti la patrona Debora Kwanga azobala, mais est ce que bato oyo bayebi yango? Faut ozala moto ya boîte apublie yango mpe na internet te, c'est pas mal. La distraction quelque part aussi éliminera biso peut-être batâche moko, parce que oyebi ke toza baafricain, biso oloba africain mwa moto ya mabe, mwa makambo ebele ebele, ça se fait ici en Afrique, ozo comprendre. Toyebi yango, makambo ya batradition na biso, totoki ekotaka na makambo mosusu, amoni ah, sasa ye mosusu akozwa 10 000 $, so bamoni make makambo yango baobakela même taka kuleke tu babokeli ye mai, ozo comprendre. Donc mpona ndeko na biso Karine Mokonzi, eza choix, asali choix na minute oyo. Bato oyo tu alekana na bango, bato mosusu bayo balingaka kozala bango hypocrite te, ozo comprendre. Alingaki parce que Karine aza star, vie ya bastar ezala bongo. Tomona yango avec Kim Kardashian, tomona yango bato ebele bavie privé na bango babimisaka to azwi mobali te. C'est bien sûr que oui, eza nango bien, mais. Karine ayebaki libala eza eloko ya komo. Lisolo na Tigre so eza eloko moko ya sérieux parce que nazwaki temps ya koétudie Tigre. Namoni ke ah, c'est un bon monsieur. C'est un bon monsieur, il a rien parlé. Peut-être biso eloko moko eza eloko ya sérieux. Soki biso bato oyo parce que internet eyango église te. Car il faut comprendre internet eza église te. Internet eza église te mais dernière confirmation ezala ye moto akoconfirme yango. Peut-être ye mpe aza moto mpe baguerre peut-être baosala kaka bapuce banini mais soki eza likambo ya solo efinir kaka ya eza baguerre te. Kasi eza baguerre, eza baguerre, kasi eza baguerre balinga mpe babundisa. Peut-être bango bakamona kaka ndenge c'est comme si Karine kaka ozolobela ma makambo ya libala yango, peut-être eza mpe ya sérieux te. Mso eza kaka ndenge olobaka, ozo comprendre, mais tozelaka le jour J mpona biso souhait na biso ke esala mpe bien parce que Karine Mokonzi aza mpe na besoin, il faut akoma mpe na foyer, il faut ne bandeko ne mpe ebele misusu mpe lelo bazobala bana bafoyer na bango. Karine mpo asala foyer parce que aza moto aza célébrité, aza célébrité, aza personnage mo aza connu. Tomona yango président de la République ana foyer na ye, ana bana na ye mpe quand il rentre à la maison, il est plus président, il est papa. Est-ce que c'est le temps? Comme Karine Mokonzi, quand il sera pas à l'internet, chez elle à la maison, elle sera maman. Internet, sinon, autorité, azala mama autorité, akoma Karine Mokonzi, akoma na bakoma ebele, aza mpe na besoin na palais, amona mpe mwa bebe na ye mpe boye, il est maman quoi, responsable na palais, parce que akoli déjà. Donc mpona biso esala mpe biso bien, à part vie ya delire, vie ya buzz, mais vie privée na biso mpe so mpe tobima eza bien conçu. Voilà. Bayokanisi yango, baloba yango, babetala lisolo ya babetala lisolo ya sapato place moto akata na lokolo ya sizaka basi oyo kobala mesi abalaka azwa chance wana te, akutana na bamibali kutu, akutana kuna bamibali, akutana ku déjà bamibali. Non, kokomela libala, c'est trop dur. Moto akomela moto libala aza te. Moi, j'étais avec une fille, nga aza na yoka nga na fille moto obimaka na ye, ayebisanga eloko moko. Oyebi combien de bato même ntango na quartier ya motu so awuti bavoyage na ye to alukanga bato ma batelemisaki bandolo bane bapasse na nga. Ayebisanga eloko moko boye: biso soki olingi motu ota passe nete motu nyonso wana passe, nga na passe, mais nga na toza na vision na biso tolinga tosala, toza na vision na biso tolinga tosala. Oza comprendre? Omoni soki olobake non, olobake otintiaka pashe babomela ye libala, non te, ebetama bongo. Sikoyo ye sikoyo ntango aloba bongo, oyo ye sikoyo ya ye akei ntina famille ya Tigre Noir ti bazwi yo même famille wana bazwi yo bafoto yakani, peut-être ezalaki invisible, ezalaki kaka ke ye nde moto ayaki kointerprete yango, mais tomona te. Mais ye sikoyo akei kuna, bakangi bafoto, asali même vidéo ke aza na famille wana. Wana ezolakisa kikento directement. Mais sikoyo ezosala propre te. Devoir na biso oyo tozosala na internet elakisa te wana tokomosala biso badele papa, tosala mosala, tocommunique, to informe. Tout ça, ce sont des bêtises. Sitaka pashi na Karine na nani biso na minute oyo kaka ke so Karine abali, c'est bien, ça sera quelque chose de bien. Voilà, ça sera quelque chose de bien, bien dit, félicitant Tomi, pour chuter vers la fin. Tout mais peut réfléchir par rapport à ce monde na biso, bafilme biso tozalaka bato soki na ntango ya mawa toyaka pene, tomoni na ntango ya mawa mama na ye ezaka mpona koluka succès mpe ezokoma. Non, omoni, c'est ça ce que je disais, naolinga suba biloko te, nalinga na faire comprendre bato parce que omoni nalobi ya moya nga nauta na, omoni eloko esala nga lelo peki titan eza mabarafine baosala, mais eza su na ampleur te, eza su na buzz te. Sikoyo ye na minute oyo ntango aofinga Kofi Olomide, aa na camp na ye mpo ezala clair, aa na camp nini? Aza na camp nini? Aza na camp nini? Toyebaka baposition ya bato te na kati ya internet. Ntango oluka ocrée buzz, so otali d'abord Kofi Olomide, mwana Kofi ya liboso wana 44 ans, aza age moko na Rafine Tumba te. D'abord mama ami aza d'abord mama aboti 10 enfants. Kofi Olomide azali moko te, ye mwana suka ya bakofi Olomide aza camarade na nga Thierry Agwepa que je salue depuis Paris. Mama ami d'abord babi faut respecter les morts. Adage mosusu omemi maloba mosusu oyo toya tokuta, toluka to respecte yango, tosala kaka tisamba te. Naloba yango, après cette vie, il y aura une autre vie. Bien sûr, tu peux attaquer à Kofi Olomide, c'est bon, c'est du buzz, mais avec maman ami. Parce que mama miso otali côté na nga akoza grande mère na nga. Ozo comprendre? Aza grande mère na nga. Omoni babiloko mosusu ntango tosala yango oya, tu veux que no bato batalaka yango. Na lelo napesaki yo exemple ya Sara. So Fally Ipupa, eloko ayokaka na rumeur, amoni yango, ayoki yango epa Sara te, ayoki yango epa ya Sara. Babiloko mosusu naotaki oexpliquer yo, moto akofinga eloko moko boye kochoquer yo, atokuta ene boye bokosolola, me etikanga na motema. Omoni barumeur oyo etambolaka, Fally aboma papa na mama na ye, soki ayoki yango, moto alobeli ye boye, nayasi otanga limao ntina suka baennemi na ye jure ya lokola nere afi na ofinga mama na Kofi oyo aza. Yo omoni te combien de personnes ont réagi? Bamama ba Genève, bato bayebaka, oyo bayebaka mama ami, bacamarade na ye. Mpona nini Rafi Ntumba oya? Eza buzz te, eza buzz te, ndeko na ngai. Totalaka buzz na babiloko mosusu ko employé kake Koffi Olomide, c'est normal. Koffi Olomide ozoluka buzz, osala bavideo, mais quand tu commences à critiquer, kolobake mama mimi tasimbaka kisa Kofi, moi je pense pas. Na baéducation na biso touta bakaki toya kosala badélire, touta na bapalais. Neti ngai nakoya jamais, ata moto yango opesinga kanda ndenge nini, nakoya jamais kociter sexe ou kofinga mama moninga nde tomonaka boye. Nga nakoka te, nakoka te. Eza yango kiyuma te, eza yango kiyuma te. Nakosala na ngango, mais eza kiyuma te, ozo comprendre? Mais na maturité na kibomoto nde nakenda mwa chiki na nga moke ya bamo mosusu, nakoemployer yango te. Nga na mwasi kutu tosali ne 2 ans, ata natikala koloba nete te eloko nakokaka te, nayebi yango, mais nakokoloba yango te. Eza selon éducation na ndenge maturité na nga na je peux pas le faire. Ouais, voilà, merci na ye. Peut-être pas vous vraiment à la fin. Non, lisolo eleka tu tobeta. Non, na biso. En tout cas, merci bato oyo bolandaka biso ya beko tozalaka internet ekokita na biso. Ndemona tata mpe kisiloko makasi. Yaya, omoni toa na Kinshasa, moto ayebi na moleka na Kinshasa te. So oza prudent te, seke otambola na kibonyama. Makambo to ya mabe mabe toomona lelo quotidien, chaque fois motu tu fo oyeba. Omona alobaki ya pire, yo aza te motu mosusu okozala oza na ye, me na motema na ye oyebi te oyo araisonnako ayeka mpa sasa po ayeba sasa ba combien de personnes batindelaki code, sasa mosala asalaka bafutaka ye combien, ou bien peki tita ndenge mikolo aza na bwanga boye, apeki tita basololi ndenge nini, alinga yeba vie privée nango. D'ailleurs, ndenge napesa exemple mo, bato oku baotekaka bafufu, bawelelaka bénéfice ya 200 francs, baobwakana na mbaso. Bato baoteka batomate na bawenzi. Ebongo biso bato toza na internet, toye toyetale vie na biso boye oyo tout le monde aomona. Leketu déjà alakisa déjà ke non, place ya boye, alakisi o place na ngai, village Panda et tout et tout. Yo kasi même bacamarade neka bato baza na ye wana, nalobaki bato babwaki Leketu mbaso ya bato aza na bango. Mais je te dis, ya monguna aza mosika te. Ya napesa exemple, ozomona make de mesa boye, bamama mibale batekaka, bango mibale baolela kaka 500 francs bénéfice, batekaka fufu, bapesana mpe mbote. Nakobwakela moninga mosusu mbasu mpona fanda kaka na ndako. Yokanisi so na minute oyo ozotalema vraiment makasi make na minute oyo osala makambo ya bien, mais baya mosusu mpe yo mosusu bakozalaka ozala na bango mpe bakofandisa mpe na palais ah seke mosala ekomofuta. Nde omondeli eza kanika internet to eza matala totika kozala bongo. Ngai nayebi so d'abord boya na vie, mutu ntango otambola, kotambola kibonyama te. Yeba ke ya la lumière, ya le ténèbre. Yo na ozo attaque te ye mosusu spirituel, bolali mpe boyo ozwango te, ozala normal. Tu es pas chrétien? Oza chrétien, bien sûr. Oza motu ozala chrétien te, batake okutana yango mpe te, okutana yango. Nayebisi yo, ntango tovivre na vie, ofo toyebaka lelo maka mabe ezosalema, bato bazokufa déjà. Omoni déjà moto babwakele mbasu, yo oyebi yango. Ngai na omona yango nde baaventure. Ntango ozali na Russie, natuna moto maladie ya gonflement, mundele ayebisanga eza maladie mo démoniaque. Mundele atika babela ngo. Bato bayebisaka biso microbe oyo infection. Yebi combien de bainfection tozala ngo na banzoto oyo mpe komema biso mpe directement na liwa. Mais infection ya pota eza maladie moko boye incurable, eza maladie moko, donc maladie moko maléfique, donc eye maladie moko ya donc ya kibondoki. Moto vraiment alingi afandisa po ekomema mpe na liwa, parce que so moto asali yo bongo, donc akende masine ke non, so ememi na liwa akende. Donc mpo na Lekechu, bandeko na biso bayebaka, omoni ngai na oti omona yango, natangi yango na kati ya la membre ya commentaire, babi omoni toza na distraction te. Biso bajournaliste ya internet toganiaka na biso, tozwa mwa ya mike na biso. Napeso exemple, yebi teke jeep wana Ken mpe aotambola nango, eza jeep asomi na mbongo na ye, nabimisi pasteur mpo na nini? Oh, omoni, omoni mambo, omoni, nayebisa yo, na vie faut ozala mayele ntango ozoganye. Taka na biso, taka Ken mpe na ndenge azala, il gagne beaucoup, il est pas vantard, akosa mpe makambo ya danger. Mpo nini? Ayebi ke mokili oyo eza mabe, akofanda meme na bato boye, boomela masanga, meme bapire ye akoke mpe na bouteille na yo, obi akotikela ye mosu motu moko boye, ayebi ke ya mwa ye mwa confiance, talelanga masanga na nga. Yango nalobaki non, Lekechufu ifale azala président ou soit parce que bandeko mosusu bakoma kokanga na bango banzoto wana, oloba vérité, ou soit epa Jésus Christ de Nazareth, oza na bahuile d'olive na yo, opriaka Nzambe na yo, parce que Nzambe d'abord aa protection koleka nyonso. Parce que ndenge naza bongo, Lekechu ayibi eloka motu te, ezaka jalousie Marie, parce que nalobaki wana na baémission ke il sera guéri au nom de Jésus. Nalobaki yango. Oh, nalobaki yango, mon frère. Tolinganaka, omoi tokosala baguerre na biso, mais ntango moto akomi na pasi, mon frère, ata bozali nde na baguerre oyo, meme ata bato na otumba awa, bato oyo na otumba awa, parce que bamanki bamission, mais lelo so baza bakufeli eloko moko aza ya motu ya msu ya libota, msu ya vie na ye, ngai esalanga mpasi ya lokola Lekechu. C'est mon frère, il me connaît que Peggy Titan, malgré toka na baguerre froide na biso, c'est l'internet, c'est comme ça. Mais na ère pasi nde namona bato misusu, ntango ya Didie Mokonzi akufa, waki na problème na Karine, bokomoseka. Namona yango kamoto aye na bitido wana, ezalaka Gloire Olangi koseka bawei yango. Ozomona ti lelo oza no na nzela Grèce, baninga baokota, ti lelo ozaka na nzela Grèce, ti lelo ozaka na nzela Grèce. Papa, makambo mosusu ezongelaka biso na vie te, koloba na babiloko ya bongo te. Yayoko okoki kondima ngo ke yo sasa ozolela nga Peki Titan na oseka parce que Lekecu ndenge asalaki vraiment mwana mobali bongo mpe. En plus Lekecu alobi ke nauti na mpasi ya na vie, omoni ba biso, moi j'ai la famille, ozo comprendre, na mpe matriculé, mais nakokendana na nga bula leta te. Mosala na nga nde yango oyo, YouTube yango moto esalaka, yango moto ematisaka nga babi, yango moto esalanga makambo ebele. Eza tala ya mosala, bato lelo kaka ndenge bakizengi oyo baye ebele ebele ebele, bachroniquois oyo nde baobebisa. Mais il faut oyebana mpe, il faut oyebana mpe, bayeba yo. Eza boulot, eza boulot. Nga bomomi na ngai yebisaka nga maka Peki Titan, yo mona otutelaka internet na otolo boye na boye boye, omona mosala, mosala ebimisako bakabelo. So osengi 70 $ ozwi, yo obengango mosala te. Oyo makende so problème na minute, so makende boye mo eloko moko boye, banyatinga eloko moko boye na passeport na minute, so te na passeport kaka miso bakonyatanga mwa visa boye, so nayekaka boye, nabeti ata 4 5 personnes, mwa bato ya mawa mpe bakomisa mwa 500 600 bili mpe basombeli mpe bili te. Balobi babi tout se paye ici-bas. Glo Olangi akendaki trop vite malgré base, bakendaki trop vite. Tala maloba oyo alobaki na Ferre Gola, Justin Yes aza na baproblème ebele. Akoboya tunangani, il faut tubela mpona akoma mpe mwana ti mwana kokufa. Papa, oyebaka te nzoto na biso ezala na baesprit, eza esprit mosusu okozala nango eloko moko ye boye defulango. Papa, bandeko ebele tozomona bango basuccès na bango ya clair te, basala bamakambo ebele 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 mpo aza na besoin kaka ke bato bamonaka ye, ye kaka akendaka kaka western, ye kaka azala danger, ye kaka nde abanda kozala na bachaînette ya cher, basimbasimba. Wana obwakela Gloire ya ndeni? Gloire kaka nde fo azala sanctifie, alongola ma mote ya mabe, atubela yango. Moni bamambo nyonso ezozonga, bato bakomi kofinga bato, koseka bawei. So atubeli, c'est bon. So atubeli, c'est bon. So atubeli te, omutu alobaki yango, Blaise Polo abai bamikanda tu bandotindelaka ya yebaki bandozongaka o Blaise Polo oyebi oyo Ferre, grand misima. Yo ofanda bokanda, ofinga moto afandaka na tinel, afandaka na tinel, abengi yo mpe na telefone: "Gloria, ese omona nga kuna Ferre abandi ofinga nde?" Blaise Polo abisaka na relation na ya misima, abike te, abloka ete abika na relation ya misima. Eza na biloko mosusu kolinga te balake. Mpona kosukisa, Lekechu abiki au nom de Jésus. Bandeko nyonso lelo batala mpe bacommentaire, tozala na distraction na vie na biso, tozozwa ebele. Lingo azala kwa Bakongo, mai Bakongo mokongo akotambola na gome, mais biso bana Kine olinga kaka oza na mwa 50 $, bato bamona yo mwa nini, osali mwa eloko mwa ya danger mpe écart. Mais pa mondele eza bongo te. Pa mondele aa na besoin akóma na objectif, ata na 10 000 $, amona okambo te, c'est bien, avancement eza bien. Mais quelque chose asalaki eloko na ye, mais pa bandeko oyo kaka azalaki na bango, eboti keto ye mutu ta ntango eloko mo moto abonaki. Krisongo, c'est bon. Voilà, en tout cas merci beaucoup. Ezalaki bongo petit temps oyo wapi tokabolaki mayele na ye, topesaki oyo tozalaki na moto mi vraiment na cette émission. Chaque fois Mais ce que je te signale, mon frère, tout ça, la banalise bien. Omoni nakomo féliciter Mombaya na demer, malgré bana bango mpe bato afali, mais so sujet mosusu apa makambo afali ya kosala vraiment analyse, tu sens que tu es devant des intellectuels, c'est bien quelque chose aussi. Oui, te nga nalingi ke yo otuna vraiment question bien, osala émission bien, elakisa mpe intelligence. Bato poto balingaka bongo, ah ça, ça mayele, c'est bon. Tolingaka kosala babanalité te, ekitisa biso. Donc tobimaka bamande mpo tosengaka ba 50 $, ba 100 $ na bato poto, tomérite mpe yango te mpona tokosala mosala bien te. D'abord je te dis merci parce que tosololi presque nyonso. So place mwa erreur ezalaki mwa nini wana, na sûr que boza na numéro ya contact maya, tomekaki kaka plus tokota vraiment na mozindo, totalisa bango ezosalema oyo ezalaka te. Donc bato baza compétent, baluka basala mpe makambo ya bien na internet, parce que na minute mpe YouTube bango efuta te. Donc bato ebele mpe baoluka ba neti nga, nalinga ma année prochaine, so Nzambe asungi nga, naokenda nga retraite, nakenda nga retraite yaya, esilali kaka entre parenthèse. Donc Nzambe ma osunga mo nde na boye, si omoni ke na minute oyo naobose su na Bwanga TV, donc naosala vraiment sikoyo effort ke Pegi Titan, parce que nga à chaque saison soki naye na chaîne, histoire ezala so naye bomona boya miso ya Titan kobeta miso tour na Arménie. Donc sikoyo nde sikoyo na minute oyo nana Bwanga TV, nayebi te so ememanga. Voilà, tokaboyi na. Merci. En tout cas, Aris Kaza, classe mondiale, Pierre la Petit Judith Nsona, bozalaka ebele. Merci beaucoup na fidélité, confiance, madame Anna Stella Fraser, Mariam Badimbo, boza ebele, kitu mokoma Yann. Merci pour tout, merci. Voilà.